Mbote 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 na banti kunanga banso bipai nyoso uzali makansi lelo ezali mukolo na poso oyo tokuta na kanabino a emiso tumemela kabino engundele national ezala ebele botonda bozala ebele bandeko na ngai nakanisi lelo ezali mokolo na poso mikolo 2021 sanza ya 11 mobu mwakoto 2022 lelo bokolimbisa biso tokosala emission ya lelo te na ndenge momeseni tosalaka ya bitumba na biso pamba te eleki lokuta eleki tozali sokobanga te tokomi na lokuta bana oyo babotami lobilobi oyo bakomi na lokuta eleki ti moto biso ntango tobotamaka tozalaka kotosa batata ya kartier bakulutu na kartier soki alingi ata kotinda yo okomeka ata koyina te botosi oyo tozalaka na yango me lelo botosi ezali te bandeko na ngai lokuta ekomi lokola lese pase lokuta ekomi oyo ngai nalobaka mama moseka limbaya moto ya lokuta moto ya moyibi moto ya moyibi ndeko ya ndoki yango oyo biloko misato soki moto wana aza na molimo wana ya lokuta akomi moyibi moyibi ndoki ngai nakanisi president Honoré Nguanda ntango amoni makambo oyo ekpe na mboka na biso likama monene oyo ntina lelo bato bakokufa milio na bamilio mboka na biso esamboli nakanisaki ke ntango ye atelemaki aza kosepela bike sango oyo nakomemela bandeko na ngai napasola poke ke bandeko na ngai bakotelema mpo tobengana na bato wana ayei alobi nalingaki koloba te ndenge batiaki muzambu te lora desire ngai nakomaka na nkombo na ye kabila te mpo eyebeba ambu te Honoré nani papa na biso nani muzambu te abi ntango namoni ye akomi wana nabi aza mwana mboka ame ata yeli biso ayaki na ba na banyoka wana barwande batuci wana batie liboso kasi apengwami aza mwana mboka mboka wana ezali ya biso baso ozala mongala ozala mokongo ozala moswahili ozala moto ya bandundu ozala moluba oza mokatange eza mboka na biso nyonso oyo nzambe akopwete mosepe ya bike yo kamba bandeko na yo tokobetela ye maboko nayaki komono ebaye koboma ye natali nani bakotia ye bake kozula biso mwana ya rwande tuci
baya kote la biso ye na moto ya mpe ya moto ya ya mboka na biso habita una moni oyo komi likama oyo okipasyo ya onde bandi alobi ke tango na moni na ye komono oyo nde okipasyo e bandi oyo nde boumbu e koti na mboka na biso nga na kolalisa miso te na kokanga te lokwa na yebi likambo wana esengeli na bima na yebisa bandeko na nga bana mboka ngambo nini ya mema po ayela biso na maso po aya koyebisa biso polele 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 mokonzi president Honoré Nguanda ngambo nini ya mema oyo ekomi moto nyonso na kombo na ye bato ya IDPS kombo na ye ekomi na monoko lokola sukali kofinga ye komama ye amema ngambo mpo ayela biso na masolo oyo ke barwandais bazwi mboka na biso me masolo yango yaya na yango yango tozali komona polele polele ezali ya kobombana te esengeli biso bana mboka nde tomama bino bato ya IDPS tolia bino mobeso oyo esalama ata na mboka moko te na likambo oyo Felisi Chilombo ake kondima likambo bandimaka te yango lelo mama mosekalimba ya lobi na papa na ye noko tongo etani lelo tosilisa nano lokuta ya bato oyo oyo bakoya koloba bana mosusu bayebi histoire ya mboka na biso te bayebi Nguanda te bayebi mokonzi president Mobutu te me bamosusu mpe bakondima ntango bakoyoka lokuta eza koya vitese mbango bamosusu bazokanisa mpe ezali ya solo eza mawa mingi na kati ya motema yango ngai na toye lelo lelo toyei kozongisela eyano epai ya taliba ya IDPS siège Kindomba soki olali pongi balamusa yo mama moseka libaya na kati ya radio TV Mosembo mama moseka membre ya apareko yango toyei kotongisela yo eyano po ofungola matoi lokuta oyo baye kopesa yo soki bapesi yo mosolo bapesaka bino ata mbongo mingi te yo nano Serge Kindumba zonga nano ota na bavideo na otango ozalaka koloba bilamba olataka ya kontuluka elamba ya balonga te sandala na makolo poso na nzoto na ye ekomi lokola mai oyo ya mbula esaka oyo biso tobengaka esaka na kimbuza mai oyo etelemaka to mbula ebeti tala kulela yango esaka awa kobino boyebi koloba lokuta bokomi oyebi koloba bapesi yo mwa kama moko bakotanga kutu ata dolare te tamosu baopesa yo kaka fra congo na bino kuna bakabeli yo soki mili wana okumbani nango santuku omoniki na bongi oke kosomba cravate lokola bino baluba bolinga baluba ya IDPS bandeko nanga baluba bolimbisa ngai nasoloba na baoyo ya IDPS oke kosomba cravate na elamba costume bamona ozali moto oyoka ngai malamu lelo na oyo ye na lokuta lokuta oyo bapesi yo balatisi yo yango
pona koya kokosa bana mpoka pona kokosa bana ya Zaire mama Zaire bokula bazalaka basosolo kote batuna nanu kakaka mwa loko loko etenyoyo etenyoyo soko adusola wapi soko awuta wapi Kebatala nano ye mpulo ya zali na yango. Tango mobutu na ngbanda basalati na bokonji na mpuka. Na pomo so tia kaka ngbanda na mobutu. Bango ndeba dirijan mpoka wana. Mbambeli ye disusu asala trandeza na pouvoir. Mbambela ye tondima yango. Na bambula wana yo zalaki na mpula boni. Po moto nyonso soki alandi yo, atali yo boyo, na biloko yo ko bimisa, tana tango a Mobutu, moto nyonso akoyeba ke biloko yo ko loba ya lokota, ba pesi yo, ba latisi yo ango na monoko, lokolo yebi ko loba chaku. Bazu mwa likuta ba pesi yo, kenda ko finga, President Honoré Mbanda ya Pareko. Me bati yo na kati ya motambo. Serge Kindomba. Bati yo na kati ya motambo. Lo baba oyo, ba ina Pareko, ba oyo ba ina, President Honoré Mbanda, bako sepela. Me bele mingi, ba moni yo, bolole, ba moni yo, tono vide. Ozata na bongo te. Ozata na bomoto te. Biloko yoko bimisa. Ole yango pe osanzi yango. Serge Kindomba, nazako tuna yo. Yo obotama wapi. Mama na yo nani, tata na yo nani. Soko botama kina kisasa. O, na komini nini yo botama. Tange la biso ba ninga na yo oyo beta na bango. Ndempo. Obino bobenga kabale biso benga ndempo. Serge Kindomba. Yo monoko yo ti. Lokola moto ati mikate oyo elala lokola biloko yo makako ali akabomba kabiloko na matama na ye pe oza komona biki ngana sana mayele na yebi politike na yebi eloko moko te oza bolole oza zoba Yo baka mata yo na eno, yo ndengo zali wana. Batele misa yo na mwana ya President Honoré Mbanda. Yo kufungula tampanga, ukukukata koloba. Eza pasi na kati ya motema, ya kumono lolenge, Mitumbo yo to tele maki poto benga na ba banguna, to kumi, koyaka kokosa lokuta, kobuke la moto likambo. Oyo kute salama te, tika kana le kapo na sabote ye, tika kana le kabato ba ye bima, isitwale na ye te bano ya lelo ba botami, to ba to ba botama na bamboka ba ya ba poto, le ba koyoka banti mapieza liye ya solo, te lokuta. Wana yo kosi. Loba biso ba mama musaka ni ba yo ba ba kandi biso munoko sonto e kandi munoko na biso me lokwa to zena bo moy loko ta to kotiki la bino tante la te taka mwa mwa noyo mwa loko ya pamba pamba solo kisasa yango eh bo sepela ba rwande
Bayo koti ki la bino passoir. Bino nyo so mokomi ba na kisasa. Ata utaki na mboka, okomi mwa na kisasa. Seze kindomba. Natuna nano yo. Tonalite yo lobaka. Ya bankala. Lobaka bino mi bale nante konayo. Oye ba pesa kabino mosolo. Poboya wako finga. President Honoré Mbanda. Mike Mukebayi. Kisasa mobi baba journaliste nyoso tolanda kabango wana. Ata bana mitano ba baleka leka kana ba mikro wana. Ata moko azali na tonalite wana te. Ya lingalo bino bolobaka. Lokola bomesana kouta bouta soki wapi. Soki bouta Burundi bouta soki Uganda soki wapi. Bomi koteli na mboka na biso na Kasai bokomi baluba. Lokola ba chiluba. Sikolo kwa bo yebi ndi kwa natika fitea na kisasa lokola ba Rwande. Bino nyo son chila moko. Bakomi na mboka na biso ba longwa itoze susu ba Rwande te. Tokomi ba Nyamulenge. Tokomi ba Tutsi. Tutsi Rwande. Tutsi Kongole. Ndenge moko yona ndeko na yo muka, miki Mukebayi. Linga lo bino bolobaka. Nga mama mosekali banazali. Mungala 100%. Na bota miku tuata na mboka nangana na ekwatele te. Na bota mina kisangali. Soki nga moko na limboli te biki na ze mungala. Bandina kate. Bamusoba kome kuye banga biki na ze mungala. Ponde na lobaka lingala. Pweze ya makila. Na koye kola yangote na lukabina koma lokola mungala. Na sanga lokwa na ebaka lingala. Na lubalingalo ya bangala. Poba eba na za mungala. Te zali ya makila. Mukongo akosala kaka ndenge te ezali na ye na makila mukongo moto ya bandundu ezali na makila na ye moto ya bandundu soka baka mumbala soka baka kianze muswahili ndenge moko mukatangi ndenge moko jamais akotie na moto na biki na luka na balola baibanga ko nazali Mkongo tona zali mungala, tona za muswahili, tona ni te, ezraka ya makila. Alo lelo, bisoto ye, kuyanula yo. Mama mo se kalimba ya ye lelo, Pona kuyanula yona lukuta. Leloto yei kuzongi sela yo eyano. Epai ya taliba ya idepese o babenga kaye seje. Kindumba. Nakomi sikone sikaya. Robimi si ebele o sanzi yango yo sanzi. Na mwono mwana mayele. Menchuka ntoza ya bolole. Bo zoba. Oza penza zoba lokola mokonti na yo. Ferisi Chilombo. Tono vide. Nazoki na kwa ngaika ngaika. Oza kaka lokola ye. Ba zoba na kati ya idepese. Ba bolole na kati ya idepese. Mama moseka moto azali koloba na bino moseka limbaya elongi ya moto azali belite kokatanga mama moseka limbaya yo ye koloba mukonzi president Honoré Mbanda abebisa mobutu Mango na jenae mahele okufa tako kufa. Otambula tana njila moto ke tute yo. Oye to zara kana susi. Tolela mobutu te. Oye to zara kana susi miso fami. La jenae mahele. Abo mali nambala kaka. Yo mwana mobali yo.
kufa na yo. Ekote ingana na balabala. Ozo kena kokoki sana. President onore mpanda. Na mwa ba kadoko, kadoko ba yana mpoka na biso, ba mundata ko mundate. Oyo, mousa mvouta meme la biso bango, ba kadoko, ba komi miliade, ba kadoko. Oko ki sa mokonzi, na mwa eloko mine bi maloko la esende, sultani, na kengo, oke na koko kane sa, mo president mo buto. Na mwa mwano kingo loko la dendo, James Kabarebe. Mbola kisi polele ke. Balobi, di kambo ya solo, suka na ya lokuta, suka na suka. Imi maka. Lele mwano ni kebino, bo bandaka, bandaka la. Na mwa kontina bino, Oya liboso, nyama mabele, echeni wamo lumpa, kolabo ya monene. Yangope mwana zilo kolonaye, po akoli na kikolabo ya tata na ye. Oya teki mpoka na biso. Oya zalaka kosala kokenda kokenda koteka mobutu. Biso bana mpoka ya solo, bana mpoka sapusa. Tobo ya kabato, teto ya mba kabato. Totia kana motema tabi kilu kwa eto nyokolo. Mobutu alinga bato. Okenda koloba na bakoda na baka ruande kadoko, kadba kadoko. Oba ya na mpuka na bisi bazata na pwate. Kee. Mokonzi president onore mbanda. Asala na bango. Kake kwe la tayo siko so tanga na kongo ya lokuta. Ekwe la tayo. Ke azalaka na ba James Kabarebe. Ba sultani mwakengo. Homono lokuta, lokuta, lokuta. Yo mwana oyo. Mwana oyo bati ya kaye mosepi, balakisa kaye mosepi. Suka, suka, suka kama be. Mwana oyo bati la lolemi, tika lokuta, lokuta, lokuta. Kaka moto yango, oyo azaraki, azaraki kompro, po babo mamobutu. President onore mbanda, kaka ye, moto azaraki na ba James Kabarebe. Na ba sultani soki na ba Polo Kagame. Kaka ye ni susu kaka bato ya zako ya na bango bako futa emi solo kwa ndongo bike ba futa kaye ba pesa kaye mosolo. Kaka ye susu haba luka susu haya kubimisa ba sekre na bango nyoso. Bota la lukuta. Ta la lukuta e boti maseke. Ta la lukuta. Haye koloba lisusu. Eza pati ya. Eza mawa. Haye koloba lisusu mbanda. Ndenge koko na yo, tata na yo. Benga kaka tato ya botio na kumbote. Zo benga ye mbanda lokola moninga na yo. Somo ya mwana ya ndenge oyu. Somo. Na kanisi kofingo ya kofinga papa mbanda. Asa finga tata na ye. Afinga batata leki na ye. Ndenge oyu ya wako loba. Na lopango atosa famili na ye te. Bandeko na ye te. Meme bandeko na ye basi ya finga kabangu makabu ya sali te. Modelo mwano ya kofingi sa matama. Buku, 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 buku. Asa wala kisa ukwa yose. Yo, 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 nano, yo. Batele misa yona mwana mbanda yoko kukatako beta taye. Yoyo zali
tapa tapa njote bilemba lemba matama lo soki fufu na bino ya baluba e komi sa yon tengo wana. Eza pasi na kata motema. Ya komona lokuta ya Serge Kindumba. Alomi. President ne mbanda. Na jene mayele. Bato basala komplo wana. Ke ba rwande ba kote la. Ba ya namboka na biso. Ya sada kanabango. Pe ba bengani na Mobutu. Mpe ya lekiso. Abomi Mobutu. Bango na jene mayele. Ba bomi Mobutu. Mais na yebiso tala omoni lokuta soko komi na lokuta ko yeba soko lobate parce que di kambo yo yebite ba pesi yo ko pesa ba komeli yo ko komela mona mo continue ta ba nomaka ye liboso tala biloko ba komela ka ndenge akendaka kotanga ndenge moko lokola yo ba komeli yo ko komela ba pesi yo lobabo mais soko zaki mwana bomoto oza na bomoto na yo oza na mayele okokacho pouvoir bisika mosoza bite. Les habits. Olobi, général Mahele na président Oreng Banda, ma ronde ba sala ma bena na papa Mobutu, ma ronde ba boma Mobutu. Mais na koye bisayo. Na président Mobutu, na général Mayele, na koufa liboso. Donc général Mayele a koufi a se koye. Aye suso ba bakuta ina papa Mbanda ba bomi Mobutu a kufiri suso Mobutu na jina Mayele na kufa liboso nakanisi Mobutu na kanisi Mayele muta na kanisi te Mayele muta kufa ka liboso akufa na sanza ya mitamu. Nanana seke sika ba kadoko ba yela kibiso yo soko kumisa bango ba kolabo bo komi komi mapolele bo moni musana bino boko sana ba na ba na batuchi ba rwande okombe komi komi mapolele ozonki di suso lobi denga ko zobe na kende la kabongo me muna konangeza za la kilo pona benga na benga. Président na bongo biso tokola bongo te jamais tokola bongo te muno konanga zo za la kilo bolingi sanga bande konanga na kokoka ko benga ndenge mwana na balana ha ko benga yete lokola moninga na ye ezana ka muno ko kilo sakotosa biso atolba maka echenyu wa molumba tobenga kae papa. Tobenga kaye tata. Babusu babenga kaye kulutu. Echenyo amolu babanda kina na mabili mokonti. Ata mokolo moko ale kata benga ye. Na kombo. Abenga ye tuju. Kulutu. Lokuta li susu bandeko. Oye baki sami. Alobi. Prezino Honoré Mbanda. Mokolo ya kengo wa dondo. Kengo wa dondo kutu asa lembi atambola kata komi paka makasi mongo ye president Honoré Mbanda ya pareko ye mokolo ya kengo wa dondo te ye penza komi mokolo asa lembi kutu aso kantene makata kutu kotene mate kengo wa dondo asa kotene mate ofinge disusu kengo wa dondo. Tala mwana wana afingi ye peza kofinga parce que kengo adondo atambula ka suma la bute bisonye soto mona ndenge baza ko simba ye maboko mo mikronde to mona eta mususu akoma makasi mais ma periode oyo mususu akoma kana baba Alex to mona kito to ko lubabike oyo penza aza ko kenda ko lubakuta pa malamu te ofingi lisusu kengo adondo. Quelqu'un qui a donné
Azali Lekia, président Honoré Mbanda. Serge Chese Kindumba, yokana peso yoba date po. O yoko loba, nakanisi o yali ata mwana, soki bodekonangai, bososoli, mwana mobali wana akola na Kinshasa te. Parce que soko akola ki na Kinshasa, ngaki koyeba histoire ya Kengo wa Dondo, angaki yeba histoire ya mokonji président Honoré Mbanda, alingaki yeba histoire ya président Mobutu, alingaki yeba histoire ya général Bahele, oyo yeba to ya kutanga bako. Cheje Kindumba, nasa ko pesa yo, bato, bo, na pesa ba dati, ba mbula oyo, Kengo wa Dondo botama, na oyo mokonji ya botamaki, mokonji president Honoré Mbanda, bongo botala nani azali mokolo na moninga. Eza pasi ezali na mawa. Kengo wa Dondo, oyebi ata histoire ya Kengo wa Dondo te. Ko soko oyeba ki histoire ya Kengo wa Dondo, oninga tokanga mbanga na yo ko obanda koloba tabike Kengo wa Dondo azali leki ya mokonji president Honoré Mbanda. Tika na pesa oyo na lingula oma muke. Kina bato ba pesa ki yo, ba koti sinde yo na libulu. Kengo wa Dondo azali ni na makila ya bana mboka za iwa. Mama ya Kengo wa Dondo, na tata ya Kengo wa Dondo, mama ya Kengo wa Dondo azali Rwande tuki sapusa ya makila. Papa ya Kengo wa Dondo azali Polonais. Polone wana tango alinga ki mama ya Kengo wa Dondo na tango ya fama wana ba pesa ka mubeko mundela koki kutuwa kukenda na mwase ya mutu moindo te soki ba monyo ba kozongi sayo atia mama ya Kengo wa Dondo zemi tango yeko yeba na ba zongi sa mundele wana na Polone mama ya Kengo wa Dondo atikana na zemi ayeko bota mwana na Kengo ayeko bota kombo na ezalaki Leo Lobich alataka kombo ya tata na ye Leo Lobich kombo yo Kengo wa Dondo alati ezali ya tata na biso ya mongbandi akendaka soki soda na ye bite soki mosala ya soda soki mosala service ya nini ake kokuta na mama ya Leo Lobich oto kobenga ye Kengo wa Dondo alingi pe mwasi amemi mwasi na mwana alingaki mwasi deja basa afa basa boti Kengo wa Dondo o bato kombo na ye penza ya solo Leo Lobich mission na ye sini na Rwanda amemi mwasi na ye tozaka pambia na ba Rwanda te miso tozaka na makanisi wana te tozaka na mangona na ba problema na ba Uganda te tozaka na ba problema na ba Burundi te tozalaka na probleme na ba voisin na biso nyonso te. Me biso basi ya bazai wazi. Tozalaka fien. Pona kulinga. Tuchi Rwande mikuwa. Atwani misisa. Mikuwa na mikuwa. Soko tali ba, bana ya ba Rwande. Fekani seka toko yoka kama tata. Preske mingi zara kaka ba tata. Amerike nguwa Dondo. Wana Kengo wa Dondo abotami mikolo tukumi bale sanza ya mitano mobu koto moko na kama libwa na tukumi sato na mitano oyo bolobaka le 22 mai 1935. Mbula dati ya kobotama ya Kengo wa Dondo. Balie na ye
Tata memi mwa sina ye, c'est normal. Akoti kaningi mwa sani nga pe mwana. Aya na kengu wa dodo na mpoka na biso. Etango toye kozwa otakisite, mobutu aboyi bakombo ya bintele, tata mobo koli, apesi ye kombo na ye, kengo wa dondo. Akoli na mboka na biso, atangi na mboka na biso. Lokola balba makila ya ba Rwande, eza makila ya ba satana. Po soki kengo wa dondo asaka mutu mosusu, akokaki ata kosala biso mabete. Po lopoto ya lobi, lokumo ya yebani, eza na mboka na biso. Tamso soki azaki na Rwanda, tamso soki azaki mekanise ya ba metis, ya ba metis. Tamso soki, lokola mama azaki mulamu, mama na kufa na kisasa. Mama na eba kunda ye na kisasa. Bana kisasa tango bayaki koyoka bi kengo wa dondo mama na e Rwande. Tata na mundele. Balukaka baki na kokundola. Ebembe na ye. Alo, mokonzi prezident Honoré Mbanda. Oyo yo lobi ye azali mokolo ya kengo wa dondo. Kutu kwenge wa dondo kutu. Aza kutu leki na ye. Akomi pe mokolo anuni. Atambo laka kutu te. Mungo ye prezident Honoré Mbanda. Akomi ndenge nini. Sekio ye bakambula ya mokonzi prezident Honoré Mbanda te. Mama mose kalimbaya za kopesa ndenge na pesa ya kengo wa dondo. Mokonzi prezident Honoré Mbanda. Abotama. Mikolo mitano, sanza mitano, mobu mwa koto moko na kama libwa, na tuku minei na motoba. Binoba na mboka soki boziba mbulonga na pesi, nani azali mokolo, mokolo kuto, mokonzi prezident Honoré Mbanda na ndenge na biso, akobenga kengo adondo. Pa tata leki. Po bango na ebo kese ni mbula mosika onza ya difera. Onza. Mazali mosika. Mosika. Po majini nyo yo yu yango. Oyo yeko papola mbango, yeko kima mbango. Oya koloba. Me bato wana. Bakosi yo. Serge Kindomba. Olongoi wana. Oye koloba lisusu. Mbanda pekisa. Denga yo benga yangwe yelinga kaka. President Honoré Mbanda. Motema mabe. Mosana ye ko panza bato. Mosana na ye en azali na yango. Apesa sembi sepana Mobutu, president Mobutu. Ke halongo la ba genero nyoso. Ba kolonel, ba mapinga nyoso ya balumba. Halongo la bango. Me mwana mubali yoyo. Ozan dokite, kombo na peso to baloli yango ko ozali, kombo ya kindoke. Soki to kati kati yango, to lungoli ba mumu su. Eko mima kindokite. Serge Kindumba. Ozan doki, to satima ya ba san fra Congo, soki Congo ba ko pesa, san fra Congo na bini ba ko pesa yo, kune langwisi yo. Umo nye bike na bimi motongande na ye bi makantu. Habi nazana dosye na ye. Soko bengi singa nazana ba dosye na ye. Yo mwa mwa na woyo. Mwa eloko loko yo. Mwa peti yo. Mwa peti yo. Mwa elenge mobali yo. Mwa kakaka mwa na muke oyo. Oyo botami lobi. Yo ke na koza na dossier mokonzi president Honoré Mbanda mina ze na dossier. Me bato yo ba ko pesa yo
baza ko fingisa de yo. Bato e ba ko pesa yo, ba ko longola o bo moto. Yo kasi konga na yebisa yo, dan lokuto yo so tambula na yango. Ngai mama mo se kalimba yo na lobaka. Na tia kamay na lole mite na lobaka, o ya yebintasi. Naza mwasi, naza laki mwasi ya soda, ya berge, na kitona. Ma berge yoba ya kako yeko nisaba soda na viso. Na kitona, ngana vana na kitona, bambula, bambula. Kona yebi sayo na kutanga nano ya kisasa tena tanya ono sikanga na zakina kitona. Po yolo bimu, papa mbanda. Alobana papa Mobutu ablongola ba luba nyonso na kati ya mapinga ba genero ba colonel na kaka kwa na gombe kuna ndongo za kotanga na kitona tozaraki na lietina kasongo tozaraki na kapiteni Kabongo tozalaki na lietina Ilunga azalaki docteur ya soda tozalaki na major Kabwabwa takitona. Soko na bina tangi la yon, bango nyoso. Na kutangi ya tangi. Ebo motema mabe yango. Puisaso yango. Prezino no rengbanda za lakina yango. Nyoso akulubano Mobutu. Prezino Mobutu. Aza konti makaka. Doki batumusuba za kiko salate. Tolongo wana toki na kutesne ya guvenema. Na kati ya sécurité ya Mobutu. Aza ko bosa na komo porte mesana ka ko benga e tata mapasa. Azalaki moluba. Aza ko benga e tata mapasa. Tokena ba gouverneur. Oyo ngai po ngana nganalo balikambo ngana na komono. Pumko msusu, eba lukilanga tendenge baluke liyo lelo na lukuta yoyo yena yango, mwana mubali yo ndoki yoyo. Mwibi yoyo, escrow yoyo. Na matadi. Tozaraki na mzunzi ya mbombo. Molubate, ape, Zunzo abombo wa kei. Gouverneur Chalamwana ya mobali. Chalamwana oyo oteo ya medisye. Ya mobali. Mutonyo sazoyo kangande. Na tango wana oba kubenga tambwe mwamba. Azalaki direte ya onatra na matadi. Ponga na yaka na difera. Na yaka na makambo. Batubai babieze ya solo. Tango wana Chalamwana. Gouverneur Chalamwana. Azalaki na matadi. Tambwe mwamba zalaki jileke ya onatra na matadi. Toke na ekwate na mbandaka. Na bosa ninde kombo ya guverneur wana. Azalaka na mbandaka. Asali mosala na ye bazongi siye. Ebi solo kwa toza la kamote ma malamu sofi motaseli wiyo malamu. Ndima. Biso toza la kamote na lobite po ezalina babi yo tibai na baka biso mangala. So motaseli yo malamu kondima bolamu ya sala ki okubosa na yete. Guvernere wana za laki na mbandaka. Asala malamu na katia mbandaka. Lele balongoliye maleli. Mobutu. Azongi si sutuye mbalami bale. Alors,
Surtout qu'il y a un commissaire des zones, il y a un commissaire des zones. Prenez un peu de Yabasi, yabibali. Pona nini koyan ko bebisa no kumu ya moto. Oyo mintele ba banga kaye. Oyo ba peyi mosu seza ko banga ye. Na bo moto ya sinango maye lo ya zali na ngo. Bwana ya zali na yango. Seze yeri. Kindumba. Eza pasi na kati ya motema bante konangaye, ya komono, biloko yotozako yoka yango, soki tokangoli mboka, ngana senga katango nyoso. Tokotika kama kabote foto sisa lokuta, ya bataliba, ya hidepese. Bakolabo, ya hidepese. Cheze yelo, cheze kindumba. Yo lobi, mo konti, asako linga baluba. Te, a lobi na mobutu alongo la baluba. E cheni, tiseke di nyamama bele. Na mo konti president mbule mbanda. Na e cheni, tiseke di nyamama bele. Nani abanda kosala na mobutu, Liboso. Te chini ya molumba. Mokonji nabino. Molumba. Tango mokonji ya leka kiesika fedi jitilo mba nga kia meka. A meka kukrashe mokonji. Abimi alobike. Oya koti ya tembe. Ke azalaka kokenda. Butu butu te. Et pas na président Mobutu na Guadeloupe. Abima ebi sangai, abima loba, na kotangela ye, avion, marque avion, matriculation avion, na ngongo ya longwa kia kendaki kokutana, na mokonzi. Te zali e cheni wa molumba. Nani moto ya koti si biso na soki totali lelo malamu abike, pasyo biso to koti na kati ya mpoka na biso. Boni boni, boni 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 boni. Mino bato mote kimboka. Mino nde bo koti si ba rwandi. Ma tunchi, bo komi komani sa ponele mo zako sa na bango. Bo zwande salite bo ya ko pakola. Bo konzi president on ore mbata. Milo ko yo lei. O sansi yango. O lei yango di susu. E cheni wa malumba. Kalisi chilombo. Tange la biso. Bimisa ta video yoka banda. Ba okipa. Ba rwande. Ba kote la biso. Na mboka na biso. President Norembanda. Akenda na Rwanda na Kigali. Bimisa. Po ya yaka. Na ba ipreve. Soka lobi atandaka. Me. Echeni wamo lumba. Nyama mabele, natandela ye tapi na Rwanda, na tango toze na ba Rwanda ba ukipe mpo kanabiso ba zako sasa, kobo mabiso. Akina kosala nini kuna. Atingi valate mobaki, ake kovanda kuna mbula mibale valate mobaki yemo kumitalikaki alobaki. Azaka soki konseye na ye tango wana. Akinaki na mobeko ya nani. Boni boyo. Mabe na bino. Bolingi bo jipa yango bo ya ko pakola. Moto mosusu. Oya sali eloko moko tena mamboka na ye. Bino nte zalinde miso to tene mena bino. Oyo kuti ya lelo kuto ya piyo ya makase. Oyo toko kiko yoka ide pesa nisusu. Eyo kana katako yoka na te. Oyo felisi chino mbwa keko teka mabele na biso mboka na biso wa mbomisi biso. Oyo felisi chino mbwa yo kanano soni. Soni nde zako lobisabino. Kobo zako kokate. Oyo kanano soni bato ya idepese. Boyo kanano
personne. Osala ki batobo lo bate. Na modèle oyo, Félix Tshilombo. Ake ko di mako adobake. Bo pesanga pouvoir bo kwa tolo mate fayulu. Ngai bo pesangai. Nga na kobate la bino. Ata lo kola bobo maki ba bo sali genocide. Na kati ya mboka. Ya Congo po. Cheje yi. Tiens, Kindumba, qu'on peut s'engager candidaté au Tozani na yango. Yo bengi papa mbanda. Azali mutasa trafic. Mais yé mokona na yika luba yango. Mais moto yo zali na yé Félix Tshilombo. Tant moto téléme la kama kambo ya tata na yé. Na sonalité na ye, na makambo bizalelio ya zali na yango. Na ndenge ya baluba na tango ya kala. Tango ya kala, moluba kobala kamungala te, abala mkongo te, abala moto abantu te, abala mswahili te. Meme kuna na bango baluba, ako kino bala musika te, bat fami na bango bata wako bali sakabana na bango. Boni, echenya moluba akina wako bala angole. Bala kamwasi musuki. Biso kutu tuzara kubakte angolete tubabi. Woni ya kendaka kubala. Mwasi mwususu. Felisi chilo mwamo kwa linkaka ya kureponde. Biso abike. Oui, mama na ye azali angole. Azali angolese. Mpe azali rwandese. Alo yo zoko finka mokonti. Abimise la bino. Kombo ya tata, kombo ya mama, kombo ya koko na ye, kombo ya mboka na mama na ye, kombo ya mboka ya tata na ye. Alobi so ki bozo tiati, bo kenda na mboka na nga na mbuzi, bo kenda kotuna kuna. Ape si histoire ya papa na ye, msala zalaka kosala na misala, ti ya kenda Kisangani, ti ya kenda Mumba. Bongo ya Echeni wa Molumba. Histoire na ye zalaka wapi. Bino baso wana bozali bauta. Boye ko sakana na mboka na biso. Yo mo eloko loko ya mwa mwana oyo. Tika ko tambola na lokuta. Tika ko tambola na lokuta. Bomo na lokuta mwana mobali aza ko tambola na yango. Mama mose kakangye na ntobo. Mamo nyama. Omoni makambo ya lokuta. So kyo za konoba makambo ya lokuta. Efobo sana. Oko balola. Oko mikulo babo. Poe eye na motona. E uti na motona yote. Balobe selinde yo. Bapesi yo. Lobabo yo. Oye na video ya mi bale. Okangami kana likabwana. Mbanda. Ndeo zo benga mbanda. President onole mbanda azali sa trafik. Azali motema mabe kina kutu epana babo. Abebe sela babo. Alongo epana babo. Mosa na eko bebi sa. Akei na kotu nani na Togo soki president ya Togo. Akei ko bebi sa. Ye mutazaba konseye kuna meyaza ko bebi sela bango. Mwana huyu batala yo ba mema yo na CP ko moto na yo ezali susu normal te baby oza moto ya liboma liboma ibandaka boyo mena kokamwa na CP likutu hele na ye ko mona makambo yo lobi ebele bele wana ya ko trouble moto. Na lobi, president onore mbanda sala bango, nini? Alo, tala lokuta, eke daka mosika te, bande kuna kai. So ki boko kanga lokuta ya mwana mobali yoyo, bola nda video ya mi bale. Haye kolobabike, boko di president onore mbanda, azalaka South Africa. Mota banke
Aye ko suka na video ya suka. Alobi. Toza ko benga yo. Ozonga na mboka. Na yo. Ozonga na mabele na yo. Oya na konsultation. Pona kosale sika moko. Ngabia. Okumina esika yango. Bande ko ba mama ba tata bilenge basi. Ko fingo yo mwana mobali oyo aye ko finga matama ebimi yeso yeza ko sopana. Kanda oyo Felisi Chilombo yebisaka pe bato na yote. Yebisaka bango ke bato na solaki na motobo na tindaki motobo. Konsentasyon wana banda babandaki. Felisi Chilombo atindi bato boni epa na president Honoré Nganda. Boke na koyebisa ye aya kosali sangani aya na consultation atindi mbato balaboni alobi azozo msa depose jamais nga na koya na makambo alokuta wana te jamais na koya te take akoro oyo yo sinye na ipolita na ipolitika na ipolitika nambe Yo bimite oye bisa ba pepre ba kolo mabele abike boli mbisa ngai na kenda kingulu ngulu a kolo biso neto kina iko sinye zalibu zalibu. Ba metye pa na mate fayul. Omoni ba toyo ndenge ba simbi mate fayul na mozito na president Honoré Nganda. Po seke soki totali konsentasyon ba salaki eloko ba tchaki na espoir ke mokonji president Honoré Nganda ako kenda kokoto na bosalite wano ya baokipa. E pe bakanisi ke Mate Fayulu ako yoka bongo ako lenge la lokula misaki makamuna ya krize wana mokonji pale bakabi oaneze biloko pamba. Tozali na mboka okipasyo to minisabato basa la finisima populer. Mate Fayulu ya boli. Eh batoyo ba yaki lisusu ba yoko kotsela Mate Fayulu azalaka ta na likuta te oyo bakobenga soki Moïse Katumbi motapesa afinasaki ba kampanye na bango makamu na bango oyo basalaki Mozito ayeko zongisa bia lobike game wana apesa ta nokote tala Kanda o bango ba komi na ngo sheko bazui. So ki bo sosoli bien. France oyo Felisi Chilombo bazui ma kanisi na ya sa la konsentasyon. E zali bisiko ya kendaki. Ke soko sali ango. So ki prezido Honoré Nganda ye. Ako tia yo maboko. Po ba banga kaye. Ako sala nyoso. Ba moni e shek. Ba sala ki po ba kansa ki mekonji. Dans Honoré Nganda ako kenda kuna yango moni na suka tamba kalikambo ya lokuta e kenda kamusika te miloko yo sanzi ole yango ozongi si somo na libumu yango moni na suka tango na ekolanda video ye na suka aye koloba yo finti ye yo mami ye Yo sasiye, yo sukoliye. Hata son mote na bike tata wana de kosome nga peye mokolo. Meto sa ye na mokolo yo bambela ye. Yo kokomaka mokolo te. Alo soki yo kokomaka mokolo te, omibomisa. Ava koma mokolo, po yo ligi mokolo te. Doke son mota komi mokolo. Amemi ngambo. Mamususu bazole kubasobu kwa kutu mikolo ya nguwa koma na bambula oyu. Papa na biso. Kengwa adonto wa komi na yango. Mokonzi prezina Honoré Nganda wa komi na yango. Mamususu kutu wako koma na bako koma te. Koyako mama. Trump. Na John Bell. John Bell est un peu la bonne. Azana 77.
Toyo kite ba merike ba telemi abi te. Yoko kite mbula wana yoko na yango mbula tuku sambo na sambo. Mbula wana yoza na yango nona seti. Yoko kiko kuma sumo kunite po komi mokolo. Toyo ki ba merike te. Trump azena 75. Mokolo kutupe ya papangbanda. Mangonye se mbeleka bakolo ya papangbanda. Mangonye papangbanda dikila ya. Yambula moko toyoki te ba américain ba lobake Trump yoko présenté di susu na mbulo oyo te parce que mbulo yoko ki so komi na yango okoki kozala susu okoki komi présenté te oso komi mokolo mokolo vanta passe na kata motema. Ya komono lo lenke, ya lo kuteo toko tambula na yanko. Kasi, oyeba, kaka moto yo boko bwaki la ye mabanka, kaka moto boko sope la ye soy, kaka moto wana, Boko setuka. Mota kukonja mboka wame zaliye. Bomoni boko njidenge zote yengana. Ngonga angwe kukite pomo. Prezida nure mbanda. Aya kukonza. Ye mota koza la prezida. Moma tamo pita. Ezali komono na. Alo. Kamwa eloko ya mwana oyo. Mwa eloko ya pamba. Pamba oyo. Moi, mwana munoko solo. Tala kuna ndenge solo. E soka zolo ba. E zoko ningana lukola. Google. Amoni pia biki ngana zali moto. Naze moto politike. Moze na politike. Te. Omoni siko kwey. Omoni siko sambu isi. Boni. Esekeri miso bana ya mboka. Ma kolo ma bene tringa kinte to tele me la bino. So ki bamboka mosusu. Felice chino mbunda basabo miye. Na bamboka mosusu. Marabe. Na basabe tiye masafi. Pe na bino yu boko bima boko suteni ye. Tango yo zoko suteni Felice chino mbona tango oyo. Ozako suteni. Bala moko. Okupasyon. Mbala moko ozako suteni. Ipoliti kanambe. Na bamboka mosusu, Felice Tshilombo azali moto ya kolala. Oyo likambo ya sali, bosamboli. Boyo kanano soni bato ya interpese. Boni miso makasi, kop. Oko yoka soni te. Oyo zali soni obino bosali, histoire na bine kobeta maka mabe. Meme teni wa molumba, oyo azalaka kosala na se na se. Ti akufa motataki koyeba te. Ya ye kutumwa malamu. Mbongo ya Felice Tshilombo binu boko tuta na ye tolu. Iswali moko ya soni. Na kubanda wakua koloba. Prezida moko bazako benga ye. Prezida. Meazalaki prezida te. Nanona tweet. Bakinaki na ba eleksyon. Alonga kite. Kaka ba okipa. Mboka na bango bazaki ba okipa na ba Rwande. Matuchi. Babengiye na dipembeni. Balakisiye. Balobitala. Yo ganyaki te. Moto ya ganyaki yoyu. Biso lokola. Masakro biso tusai na mboka oyu. Kobomo biso tobomi na mboka oyu. Mokili mobimba. Balingiko yamba biso te. Po bazali kobanga. Soko ligi bokonji. Tope si yo, yo bate la biso. Bande kuna ngabo kina kabakolo, bakolo. Bakolo na yezali, oyo ya kopoteje ba okipa. Batika la namboka na biso. Ba kriminero oyo, ba bomi biso. Ba ruberwa, ba zowe, ba janete, ba Felice Tshilombo.
Nani, nani, Hippolyte Kanambe, Olive Lembe, bosa na kamwana mwasi wana. Olive Lembe, Moïse Nyarungabo, bango nyoso na bobosa na tebike, Polo Kagama lobaka, soki bo sali na bino ba benga na bino, ba kolo mabele ba benga na bino, ba zairwa ba benga na bino, bokozonga ka awate. Il faut ça la makasi. Et yango ba yokanaki na Félix Tshilombo. Ke poto pesa yo, to simbisa yo ko simbisa. Yo bima lokola président. Zwa na yo musolo lokolo lingi. Iba na yo lokolo lingi. Nome ba konseye na yo ba ndeko no ba luba ndengo lingi. Pouvi ke biso obomba biso. Akor monsieur Fonda. Yami balé encore oyo yami nembwe. Bomoni malamu Félix Tshilombo. Mami akokisa mbula mi balé te. Andimi apesa ba touchi ba rwande mi nembwe. Ava pesa bango. Mpo ba, biso tola tola ba aladisa. Aladisi biso miso. Aye tia na poto awa. Aye koloba. Botika bandeko wana baze bandeko na biso banyamolenge baza bandeko na biso kaka bandeko na ba taliba ba luba o bazalaki na ye na conférence kwa na meeting na ye kuna ba olola ki e balobi te bazali ba rwande bazali man message moneno ya ki kupesa ke mokili mo bibaba yoka bongo aki na kontima bakata ba mabile ba yoka lubera zali liboma te Teto lo baka. Ngana lo baka moto soa sali mabe na koba. Soko na mwane seka na tenga bite. Po ezali mabe. Foko lo baka bo sempo. Soki rube wa tanga kia lo bike. Akenda ki konome komse de zone wana. Komse de zone wana. Pambate ye mokote. Félix Tshilombo. Andimaki asinyaki. E yango rube la bakenda ki kuna. Po ya mesena musala ya kokima. Félix Tshilombo. Ba marche boni ya kima. Ye motabio sa kumato kusala ba marche. Tango mkula marche ya koti na vyo. Ayene na bevika ye kubata. Félix Tshilombo. Hippolyte Kanambe. Abengi ye bango na nani na. Oye bako benga. Kabundi wa kabundi. Mokia ka mokonji temi. Makambo mokonja lubaka. Mapese bango ba postete. Mokonja lubaka bie. Ke ba bengi za Hippolyte Kanambe, abengi si bango na kinga kati. Kabundi wa kabundi na Félix Tshilombo. Ba uti kokutana, ba sololi, ba yokani, ba poste, oyo, Hippolyte Kanambe, apesi bango, bandimi yango, azupe ba envelope, apesi bango. Me, yango toza komona. Mokonzi president nole mbanda, Amemi ngambo na bosembo na ye. Na bosolo na ye. Amemi. Boninga kia ye la biso na lokuta. Bongo di bobete la ye maboko. Félix Tshilombo teki minembo. Félix Tshilombo afungoli. Ba, nini. Fortune la biso komi nango paswa. Ba Rwande ba kokoto, ba Burundi ba kokoto, ba Uganda ba kokoto, ba Chinois ba za kokoto, ekolo nyoso. Félix Tshilombo yoka na mangabi soki na zalia lokwa ndenga lobaka pe, ne oyo ya ndimaka, poste yo ba yoka na kana, na mongalo azalaka wana. Alobi nga na kokenda, soki na kebo na vandi kinye ba kukomprande, nga ba koyeba, eko finanga mabe. Ifo na finga ka, Félix, na finga ka, Hippolyte Kanambe. Ifo na loba na ye mabe. Mungalo azo msena yeni nabike ya zali kuna te. Ye puvike mosalo ya pesi yo saela ye, finga ye. Ndo mwani Félix Tshilombo akuma kiko. Kwa sala okola ko krashe Hippolyte Kanambe po nchoka ndeba sa yo kanaki. Ndenge moko oyo tango ya sinye. Keba kata minembo batia komine. Batia zone. Ayebi si bango ba rubela lobi te nga soki na zalia wa. Bako yeba malamu nga na voyaje. Nde na simabino bo kenda kuna. Bo kena ko.
kotia komi nini komini minembo bo tia gugumese kuna me bo mwani tango ya zonge loka libosa a rapite kolobabike ngana zala kite tala bolole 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 ta boyo kaka nosom boyo kaka nano soni na gouvernement na bino ya son ya salite. Alors ce qui me concerne a komi kolobabike ngana zala kite bikambo ekweyi na sima mais mokolo mosusu boko se tuka mboke kei apre ye kolobana bino ke ngana sala kite seze kindumba yo lobi papa mbanda aizali na n kibai aza kolinga bikolo mosusu te baza na basa na mubutu kaka bangbandi na bangbaka biloko yo li yango kaka yo sansi yango pe ozongisi lisusu me moto na yo oyo kotuta tolo na ye Felisi Chilombo angole wana na guvernema na ye banda te likolo tina se ma conseiller ne nyoso baluba baluba assiste na ko boma ba dekone tala tala obo tala ba tolo ba lige okola ko nyata miso ko nyata te debo bakana na chiruba na bino ko nyata te debo ko nyata miso te bo ko nyata miso te pardon Feri se Chilombo a nommé ba conseiller ba dekonaye baluba oyo balia kanaet bazaki kotambo na bango na poto wa bataliba c'est ça ba jijo ya ekonomi bango lobi oyo bimi makambo boyo baluba bango nyoso misato na mwana mwasi na bana mibali mibali baluba lobi président Honoré Mbanda azaka moto mabe alingaka ekolo mosusu te otala na parti na ye te omoni tango tozoba bike moto na ye ezali vide oyebike tango tozoba soki motalanjo oza bolole ya bolole na kobenga mobali te posoni mobali oza nde bolole tikana lingola yo apareko ezali parti politique te apareko ezali parti politique te apareko papa na biso mokonji na biso président Honoré Mbanda abeleli mbela na bandeko na ye alobi boya makambo oyo nga na yebi yango mboka na biso bazali kokonza na ba Rwande mwana oyo batie na moto ya mbete na moto ya mboka na biso azali Rwande 100% mama tata kombo na ye Hippolyte Kanambe kombo ya Joseph Kabila balatisaki ye na Kisangani na noko na ye James Kabarebe abimika bengi ye Joseph Kabila ya lingi ama na bite bandale lo kombo ane komina ekomia ya yo ende alataka kombo wana bongo yo oya koloba kibotala nano kuna na lingomba na nina na lingo na nina parti na ye daba kutu parti na ye etelima na ezana kisasa wa te ekozala ka te ezali pe te me bien biso tozana na parti te apareko ezaka parti te apareko ezali resistant ndenge de Gaulle azalaki na bandeko na ye mosusu batikala na poto bamosusu bakenda na ye esika ya kimaka mpona kobundela mboka
Il faut que vous vous montrez ce qu'on a. Bisso, à part que Zali parti politique était, et Zali mouvement, la révolution. Au long wana, le kota ya mwana mobali yoyo, okumono kwa ya yebi makambo, te foto su kisa mwana mobali yoyo. Pou ba mosusu, ba kondi ma ba okenso kwa ya solo, chenye kindomba. Olobi, president honore mbanda, azali pasteur, ami bomba na kanakati ya pasteur, motoma be. Kandi okeke, aboti saye, aboma kutu abomisa, aboma libala na ye, pona tata wana, mokolo wana. Ah, oyo somo, oyo somo, oyo somo, tobanga kama kampu. Tobanga kama kampu. Na kanisi moto ayaka, na lokuta wana, kakande kuna bino, taliba, oyo bako benga, papi, volka. Yango tango tozo babike soki mbo kikangwa mifoto kanga bato. Po umani lokuta, ezako bota pe koko tika la yasolo abike zali likaba. Musufi yoye tika na mitona bango, abike likabwa na zali yasolo. Njoka deza lokuta. Papi volka tango wale kaka, uloba, lobia, lobia, zolo kana ense lapo, akina kisasa kina kusala. Kayeko bimisa lokuta wana. Eh, mama kanti okeke. Ayaka ko reponde ye. Ajipi elongi ya mobali na ye, po mobali ya bato. Babota na ye ba na mibale. Alobi a reponde ye bien. Ke nazala kanaba na mibale. Ya mielat. Nazana mwana moindo te. Mungu yangu, kindumba yangu, prezino nule mbanda komi na yangu. Mungu natangu bazakaba milione bako yeba na lokumu. Toyo kate basi babima, ngana bota na ye, ngana bota na ye, ngana zola kangandako, toyo kate. Nda komi na kindumba yangu kaka, hawa, okomi siya, komi mbambie ndengo solat, okobambie mpaka. Seje kindumba. Tika lokuta. Mama kandi okeki. Azana bana na emi bale ya melatre. Ya mindele. Azana mwana moto moindo te. D'abord. Na bo moto na biso. Boli bisanga. Po tango ngoba lobaka. Batiaka mai na monokote. Na kutimi na biso bangala. Papa mbanda za komono kandiyo kekiloko la mwana na ye. Biso tozali mongo. Seje ye, seje kindumba. Lokuto yo sa wiana yanko. Olobi! Na lingom na parti na ye apareko. Ya pamba pamba wana. Atondi saka kabangbandi na bangbandi. Tika na tangi lewa mibale ata misato. Pona kusisa bango nyo sote. Mama kandiyo kiki. Wewa zali sima ya papangbanda. Kia zali ndi kuna bino moluba. Mutetela. Secrétaire général na biso ya Parico. Te azaline de konabino Moluba. Patrick Lukek. Na satangina no mi balé na noye balandi papa ngbanda simbanaye. Oyeko kita. Oyeko kuta papa na biso ebama. Olongwe pala papa na biso ebama oyeko kuta ya jove azali mongbandi. Azata ya jove azali mongo. Bolimbisa. Aza mongo. Aza mongbandi te. Papa na biso ebama
akoko za la tam susu ngombe na ibi dete me azam bandite oye ko klut ko kita ebele ebele ya bande ko na biso baluba oyo bazali na kati ya pareko ebele ebele ya ba kongo ebele ebele ya bantu ebele ya bana Kivu Bukavu Kindu ebele bana Kisangani na pareko totali ekolote po ekola na biso ezali zayi tozali bana ya zayi toza kobundela mboka na biso mabele na biso zayi tika lokuta na satima satima ogeye lolendo ebomaka esini sakamoto lolendo tika lokuta me bino kune pana bino kuna Felicity yomu banda na moto na ye atina no tatale kina ye baleye makolo bakpakolie po atelemi na kimakamba baleye oya landi moluba oya landi moluba oya landi moluba balubo ya ye ya bataliba oyo bazaka kosala ba shekana na potoa boni boyo boni boyo boni boyo salite ya bino boya kopakala moto mososo kanga mpanga na yo naza koyemisa yo kanga bibebo na yo batela lolemu na yo koza na Fatima te okomona makambo bakopesa yo po ya koluba yo komona ngo lokola mikate na nguba me yebaka ba mosusu ata bana ngbanda te ata famille ya president no ngbanda te bato lokola bato mosusu lokola bisuma mama mosekali bato lati yango poto lingi lokuta te tosa tata wana tata oyo alongoli biso azolongola biso soni soki yazalaka te ndamboke sekendaki toloba nanu lelo soki lelo oyo ipolitika nambe akomi ti na nivo ya kozwa Felicity Lombo abata masima Felicity Lombo bapolo kangame bandimi wizwa ye yobata masima na ye ba miti nasonali ba komite nasonali bandimi ba europeye eza nani mutakitisi Felicity Lombo nani politika nambe ye president norembanda nyoso oyibini boko tchena muno ko boko luba e mo uta ko yokangwa fana president norembanda bozali wana bozakata na ba efote bozali kaka bebo soki ya lingi koloba botondi po bozwa po boyoka kande pana ye soki na moya lelo bande konanga na za koyebisa bino moto ya kikisi se ibaro kipa ba komiti na niveau ya kondima batia Felix Chilombo bango babata masima bango bango basala misana bango na molindi tezali apareko ya president Honoré Mbanda soki na moyo lelo ba Rwanda ba tuchi baza kokoka kokata mboka na biso te tezali president Honoré Mbanda yo lingi ondongisa bato na lokuta yoka lokuta moi eloko loko moi moto epamba pamba tono vide oyo moi eloko ya pamba yo pe oke na kotelema lobaki na ba Andre ya tundu yango na ba mokolo ya pombo basaso na tina te mpona moto lokola yo kozala liboso ya Andre ya tundu na mokolo ya pombo pe ake ovandi pe abetela yo masolo kenda koloba biso nde toyebi ngbanda azalaka mabe azalaka botika lokuta tika lokuta mwana oyo
Moi non bala ki saka ye mosepi asuka kakape na mabe. Ezali sone. Kasi nazako yebisa yo, suka na yo mbala suka o. Na bino. Na otanga mama Tatiana te, po mwana wana. Akoma ki kuzongi sera peye. Ma réponse, kasi yo moi na moi si yo yo sali video na suka, oyo tondi si ma kwanvu ya, ya mosaka, oyo si baswa yi to bengaka. Tango mosaka wana, ba mtraka mosaka, ba kamoli yango, ma kwanvu yango wana. Ba bi yango na moto, talandenge tele mi mo eloko ya pamba, pamba, yo moi mwana oyo. Tala na ondengu yozani. Yoko kani atana bana president honori mbanda. Pi uzaku mama. Urobi uzali journaliste. Uzaku yeba kolobate. Pi yoko, oko noba, na president honori mbanda lukula. Koko na yo, tata na yo, mdeko na yo. Moninga na yo. Lokola bino bolia kameya, bolia kambongo, na moto ya president Honoré Mbanda, ya koma komersa na bino. Soki na sadi na moto wana za kofinga president Honoré Mbanda, na kozwa mosolo, bato bako landa, YouTube enanga bako landa ebele. Me mwana, bate la lolemo. Likambo ya mabele, likambo ya mabele, mama musaka nimba ya lubaka. Basaka na kana yango te, bakufula yango, badakala. Boko mwono yango li seki, keso ki lelo mbo kesi kwa mibino mbotika lipe malamu, bozone susu kusana bine ya jimalize. Te, mboka, ba okipe yango, okipa seze na mboka na biso, yango wana boko mbalikuwa mbalini. Bino kanisi lelo sebe siyo kango limboka. Bako kika bino bo bima kakabele bo. Po le kika kanae biko lo ba franse. Po bo nina franse mingi na mona kwa. Biso yo te baka franse te ba mona biso ba bolole. Po yo kongole. So ki yo lo bi franse te. Amoni yo moto pamba. Atiki mono kone ya kitoko yo mundela zoko ningaye ba yangwa. Eko maya ye. Mundela zo sepe la. Etranje ba yiko lo mosusu ba Nigeria. Ba ganaye, ba ivoye, ba kolo ba lingala kuna, po ba soka azo ba lingala komi, azo sepe la. Me bino ba namboka bozo tchio la, muno kona bino. Leka o repande mama museka limbaya. Ya lokuta, o ya badina mama museka limbayo kosi. Totika lokuta. Na pesi yompula. Ya kengu wa doto. Abotami na minasa. Abotami le 22 mai 1935. Papa Mbanda, président Abiso ya Pariko. Abotami le 5 mai 1946. Toti Kalokuta. Totika kotambola na lokuta. Yaka na likambo ya bosembo. Be ete ya bandeko na omu suso ba yeba kite me lokuta za kobebisa. Memoire ya bate ya kokote se mango lokuta na kati ya mito na bango. Yo, Ferisi Chilombo. Ferisi Chilombo bavyo yo za kopumbwa ka mutuma moto yo kata vyo moko li mwata na kati ya lamel. Na oseya. Oyo, oyo kokona na mboka na biso. Oyo, oyo za kosana na mboka na biso. Atandele. Boko futa. Oyo boko buba. Na, talibana yon, siyeze kindomba, yebaka,
bisoto kolata yango bosakana na tata oyo te tata oyo babangaka ye makasi ngai mama mosekani mbana koloba na se na bato na koloba te ntango nasongana bango nde bayebisaka nga bamindele mpo naza mwasi ya mondele batosaka mokonzi president ngbanda bamonoko biso babolole ke bozali na moto ya bwanya ya mayele boyo bozomona ye pamba me botoyebisa bino tokokangola mboka na biso bomata bokita ndenge mokonzi president nole ngbanda alobaka tokokangola mboka na biso bongo tokokanga bino moko moko bozwa kopesaka ndakisa bike bokoluka ntila ya kokima mosusu bokokwea na ebale na bino nyonso bataliba bakolabo bato ya IDPS na bino nyonso bokokima boyeba mokolo wana bokima ntila moko na batuti na bino barwande sukisa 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 na kombo ya tata oyo sukisa Charles Kindumba na beteli yo mabele oyo melaka yo vina yo yo mwana oyo balekisa ye misepi okosuka na vi mabe na lokuta oyo ezotambola ngo lokola ndeko na yo meki mokebai na lokuta bino bozwa kotambola ngo bokomi koluka koyekola lingala bangala bokoma bangala bokokomaka bangala te eza ya makila nga navandi na bakongo mbula na mbula naso nalobi kikongo nalobela kaka na ton na nga na tonalite na ngai nakobata bino kuwa nakomi bakongo kuna nakoma lokola mokongo nakoma loba lokola bakongo balobaka te toyebi bino bauta toyebi no bakoko na bino batata na bino baya na mboka na biso te bozosala na biso mingi e bokodomine bato oyo bodominaka bango me apareko te okuta wana bokokutana na biso na nzela lokuta tokotiki na bino taka te boyoka soni te soni soni kai soki ezalaki president honore ngbanda akoma asala na likambo ya ndenge wana nakomimata libanda lisusu nakotanga lisusu nkombo na ye nakoyoka soni oyo esalama na mokili moko te mokili mobimba nano toyoka te ke okipa ye na mboka na bino asasi bino abomi bino abebisi mboka na bino akomi miliardaire ayabi te nga lokola nabomaki bino nabomi bino nasasi bino nadetwi mboka na bino nga mwaye nakende ezali te yo bomba ngai ngai napesa yo bokonzi ozwaka mwa limeya na yo esalama na mboka nini boyoka soni bato ya IDPS bozalaki bato bolobaka te bosamboli ezali soni botswana alobi ake na botswana mpo atia ambasadere kuna ake koyokana mpo atia ambasadere oyo lokuta ya bato oyo batondi nango na mboka wana bataliba bato ya IDPS bolongolango makambo ya soni lokuta ekomima lokola lese passe bokotisi bato na lokuta eleko nini bino kozwa kuna na botswana tala soni na botswana ambasadere wana soko akomi wana ambasade na ye bazali na makala bazali soki na nini
Bongo biso na mboka na biso tozangi ba nzete ya kosala makala. Ba taliba. Ba kolabo. Ba tofu na bino. Bolala katana ba mbeto bolali bokeni bela. Biso mama mamu sekri kawo to komi koyoka soni na tango. Président Honoré Mbanda na président Mobutu bazalaka kokonza mboka wana tozalaki na lokumu yo seze Kindumba nekolo banangai na tanga Mobutu ba mboka yo tambola na kanisi okomata na Brazzaville pamba wana te okomata na Angola te meme Lubumbashi tamso okomata na Lubumbashi te soki bouta wapi toyebi te bouta la biso wapi. Ah, bon, comme il y a un peu de lingala. C'est que vous allez baouta. Et ça passe. Bon, souki, ça n'a pas de tata. Bon, tika, kota, bon, na lokuta. Bon, tika. Bazako, c'est kabino. Tango, bon, koya na lokuta. Bah, oyo, bah, ebi, soya, mon kondi président, on aurait banda. Bazo mona bino parti na bino eza na bomoto te bazo mona bino pamba ezali soni po nyonso yo bino bolobi ata moko ya soki moko ezalaki ya solo na yango babi oui esika na lobi ezali ya solo ezali bongo me nyonso lokuta na lokuta noko tango etani kande komi komatanga makasi na pesi nano yo maloba. Merci mingi mama moseka matambo yo komi kopesa na mawa na kanda me toyebaki Serge Kindumba wana na bato wana ba Mike Mukebayi baza kotinda bango puisque IDPS balukaki bazo kosolisite kuluto na Ngwanda ndenge bazalaki kosolisite na Kinshasa kuna bato nyonso baya nsima na bango po Congo mobimba ekweya na bango po bamoni ke eloko oyo basali ya mabe ke koteka mboka na bapaya bayebaki te bakonsekuence oyo ekoyela bango yango omoni bakomi kotinda bana wana mpona mbongo baya kofinga kuluto na Ngwanda basangisa ye na général Nabiso Mayele eza msoni eza mawa bango batayi de pese balobi basalaki 37 ans na kata opposition mais 37 ans ya kofinga Mobutu 37 ans ba bango moko baye awa 2 ans ya pamba babwa ki éponge balobi ki tozoko kosala te po Kabila zo bloki bango. Kaka bango moko bayaki na bokonzi baye koloba wao oyo akozala contre accord na biso na Kabila azandoki kaka bango moko ba memi mafinga o boza ba kombata ba boza boyi kofin boza ba une boza ba jaloux bolingi biso te bolobaka moluba kozwa mokonzi te lelo yo tozwi bokonzi donc ba memi lolendo ba memi moyibi o mbongo ezali susute o bomoni na Kinshasa kute komi mituka partout nze donc nzela ya koleke ezali te population baye kotonda na boulevard wana ekomi nango kaka na babuzoba na bango ba 5 chantier ezoko sipate bango bakanisaki kuluto na Ngwanda ndenge bazwaka bato na Kinshasa na ndenge bazwaka bato o yaka boye na boye bamoni ki ye alingi na ete koya te po bambula nyoso a passe na libanda mboka akoki ko sili sango bo ete po aya kende kuna na eloko moko ezanga tina na bako moto asinya deal na ye ye moko ye koloba to sinya ka deal me deal wana moto moko ayebite kokosa na kokosa na kokosa kokosa lelo yo chilombo akomi face na mur Mirwana est bloqué yé aluka ki ba appui na kuluto no Ngwanda ba komi ko bebisa histoire mboka
bakomi kofinga bato bazalaka na respect général maile respect kuluto ngwanda respect omoni teke bato yo bazana Kinshasa oyo bateki mboka lokolo ya Babara Moto oyo bateki mboka lokolo ya Alain Tundu oyo bateki mboka lokolo ya Edouard Mokolo wa Pombo bazali kuna pona nini bazoluka bango te bazoluka bango te parce que bango basi ba baby si bazoluka moto yo nano asangani kuna na bango te mais lokolo komeli bango ndongo basilisa makambo oyo bango moko balukaki yango biso tokosala mobilisation kaka ki bana basala soulèvement populaire balongola bango lokuta oyo ekomi ya lokuta oyo bakomi koluka vie privée ya kulutu noyongwana mpo ezosala bango mpasi ba émission kulutu noyongwanda aza koexplike lelo oyo babiloko nyonso bazosala oyo eza kaka ke banda kaka kulutu noyongwanda atakaka minyembwe banda balobaka ke minyembwe kuna polo kagame azwaki alobi bopesa ye minyembwe yango epesi bango kizunguzungu yango epesi bango motu mpasi bayebi eloko lisusu akosala te yango baluki badetournema baye kokoma na baconsultation ti na bashege ti na bamama ndunda lelo oyo tosuki wapi bato baza kozela o akende boye na Gaborone akende na nini na Botswana azongawa akende na Angola aluka boye baza koyebisa ye yo osinyaki akor na yo kende kosolola na moto bosinaki akor cilongwa suki bokomona bino moko ntango akoya koloba awa aza na option mibale puisque même na cadre ya constitution moyen te puisque na ye apesaka bapaya apesi bango parlement apesi bango baprovince nyonso a part kaka province moko ya Kasai wana baprovince nyonso lelo oyo azali na pasi yango moni bakindomba wana mpona 200 francs mpona 500 francs mpona 100 dollars bakoteka na bango bateki molimo bakoya kokosa mboka etambolaka na lokuta te mboka ezali mboka ya bakoko mboka bamemaka ngo nzela wana te yango ezopesa mawa ezopesa pasi na mboka ekomi ya lokuta mboka ekomi ya mafinga bakaraktere ya mabe bizaleli nyonso ya mabe ebini mais nzambe azali nzambe ya lokuta te nzambe aza nzambe ya verite lumière na obscurité esanganaka te yango omoni ke bango na lokuta na bango bakomi na suka yo omoni bakindombo oyo bakomi kobima boye baza kobima puisque bato oyo bazokofuta bango mbongo mpo bango baya kofinga mais baza kofinga barwande te baza kofinga bandeko na bango mais bayebaki soki pouvoir oyo ekwei bandeko na biso oyo ya Kasai bango nyonso te baza pour makambo ezoleka mais bakoya kofuta babiloko babanga na français bapokase puisque peuple congolais toza na 450 tribus na baethnie batribu na baethnie mosusu baza na esengo makambo ezosalama te ye moko cilombo 800 conseillers 98% ya baluba baluba wapi ya kabe ya kamwanga kaka memi bandeko na ye bato nyonso tu meme baluba oyo ya katang ya kas, ya kananga baza na esengo te makambo eza koleka toyebaki bandeko na biso baluba mingi baza contre makambo ezokoleka yango tomoni bato wana il faut kolobela bango vérité kuluto nongwanda azoloba vérité vérité esalaka mpasi vérité batekaka yango te vérité basombaka yango na zando te vérité etikalaka kaka vérité botala ndenge kuluto nongwanda akangi na kingo moto oyo babengi nyakukabu moto oyo babengi rubeurwa baza koningana te mpo yayebisa bango ngai nakoyebisaka bino ke banyamulenge bazalaka te nakoyebisa bino ke bango nyonso bazali banyarwanda mais lokolo bayilaki biso ubwenge ubwenge eza na signification na français te parce que na kati ya ubwenge ezali malice na kati ya ubwenge ezali intelligence na kati ya ubwenge ezali kokosa botala mokonzi ya ubwenge oyo babengi ye nkombo Kamere oyo okomona bazotinda ye ti akendela kosoanye na Afrique du Sud ti lelo oyo na kati ya ubwenge
azoko zwa salaire 30 000 dollars tout le mois, moto yo basi ba condamna ye 20 ans de prison. Na mboka nini yo moni moto 20 ans de prison, azala kaka directeur ya cabinet, ya chef de l'État. Donc mboka, ti lomboye komema mboka na baventure. E loko etikale na bango eza kaka lokuta na kofinga bato. Lokuta na kofinga bato. Yango omoni tozala liboke moko tokende tobengana ba Rwande tilombo kokotisa lokuta ya bana oyo bakindomba ba bamukebai yango nde eza kolokolo aparavant po tobosa na ba Rwande me ba Rwande biso toza na bango mati ya suka yango oyo tokolanda bango na opération toyebi ndako na Gombe tokokota na numero 1 ti na suka kuna kote ya gare esika Gombe suka kuna wana nde tokoyeba moko na moko. Mais pour le moment ba journaliste wana nyonso ba Peter Chani, ba journaliste wana mususu ba Bengi ba Eliezer, ba journaliste o ba Bengi ba Vuanga, ba mususu wana bango nyonso tout baza kosalela occupation. Bango nyonso tout soki mboke komi libéré ba kozala susu na place ki ba ya kolakisa bilongi na bango kozala susu te. Donc oyo baza kosala ici komi na suka yango monike ba tilombo asa lembi makamu na yazo kokokate yango moni tilombo akomi kotinda bato bakomi kosakana na mbongo bakomi kobebisa mbongo bakomi se ekonomi ya mboka batoboli mbongo nyonso a l'état mais nzamba lobi likambo na likambo ezalaka na suka na yango moto moko te akotika la libela na mokili oyo ya nzambe ce que tu auras semé ce que tu récolteras balobaka na français eloko yo oloni eloko kobuka yango yo bango balona ki mensonge bakobuka mensonge bakindomba wana bazolo ba contre vérité ba yebi yango ba biloko azolo ba okuluto no ngwanda bimana nani po epana bango ezalaka ndenge wana donc soko zo sala na mutu ifoka ko bimana mwana mwasi wana yango moni ke mutu wana ezali ba biloko azu yango pa volcan ba papi volcan wana lokuta na bango babuzoba na bango yango bake ba memi yango mais il dépasse tout ça kana bango na potoa donc makambo nyonso ba komi kolobawa bazu yango kakawa oyo ba lokuta kalokuta na babalabala wa yango moni ke eloko moko te ba kosala oyo ekosala ke eto babima na monyololo oyo na trahison oyo basali pona mboka donc ngana kubana kupesa mbote mingi na mama Moseka teme za kitoko malgré o moni tuye kulobela susu moto oyo bato nyonso bazo kota kuluto nongwana na buzoba na bango ezo sala bango soni po kuluto nongwana a résister na bonko a résister na bapel du pied a résister na nyonso tout oyo ba proposa ye boye ba ki François Beyaya ki na potoa aye koluka ye alobi yaka koyede biso boye na boye mwana mboka zui boye mwana mboka te mwana mboka soka trahira mwana mboka kopesa bapaya nyonso te soki mboka ezalaka na occupation te mbele moto lokola rubewa moto lokola nyakugapo me baza na boloko mpona nini baza libanda bamenase mboka keyo tokokufa komi des idio moto moko te alobi na bango eloko moko mpona nini mpo bango mutu bazali wana bango mutu baza bainfiltre na bamasunzu na bagenero roimbire oyo aboma bato na kasai na bango wana oya poma bato na ba Congo ba Raus o baza ba Zambien ba Tanzanien bango to baza na kati ba infiltré na kati ya gouvernement na biso donc mbote mingi mama Moseka limba na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama na biso kati botuli nengwa na libota mobimba mbote mingi na noko Jerry na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na noko Dokabi dans libota mobimba mbote mingi na noko na biso Robert Mbelo na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na komanda lwa boshi mbote mingi na Benoni Kimbangu mbote mingi na bande ko na biso nyonso monga opeta monga monga watata mbote mingi na kulutu na biso vice-président ya Jovin na libota mobimba mbote mingi vice-président Ebama mbote mingi na kulutu noengwanda
Luto no ngwanda ye aza espoir ya mboka na biso. Ye azo koloba kuna ke o luto no ngwanda aza ambula koleka kengo. Me kengo abotama na 1933. Luto no ngwanda abotama na 1946. Donc, kengo aleki luto no ngwanda na 13 ans. Donc, abotama na 1935. 35, donc, Kloutou 46, donc Basali, Basan de remonter, donc Basako, Kokoso, nous sommes à Kosa, et Zali Kaka qui, ba komina souka. Au moins, nous sommes à komina souka, à komaka, moya lo basu sou bosolo, et zate, andimina et li felo, chilomba komina souka, binomoko bokomona qui, babilo konae ba consultation, et kobota, et loko mokote, et peuple congolais, à cause de conscience, si quoi, ok. Ma tambo tout le bakasuluma populaire, il faut ça la matobenga na chilombo, na bakabila na batone nyos. Faut que benga na bangonyos opo, tout ça la, apareko maman mose kolobiango, apareko za alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Yango bazo benga apareko, alliance, eza parti politique. Eza bato nyoso, baza na patriotisme, yamboka na bango, na montema na bango, basangani. Pour la refonder, tout bon disant sous ton bandit lambo canabiso pour Congo et au bacoco la ticket la biso. Maman Moseka, j'en suis au baloba. Na l'olenge, nambo canabiso, n'denge, botamboli, yangwez ali kotambola. Nous sommes en condé, tout ticket la batouana. Tout ticket la bango. Espace monene pour basta kanaka na mokonji na biso président na kumbata et sengile biso kotemi la bango tokotiki la bango lisusu takate po eleki koya kokosa pe na moto na yo zo babike makambonga na kolobe zali ya lokuta. Et vous avez dit que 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 vous avez Kofinga eleki. Okomono moto mwamona ete tango waka komika na IDPS. Ya Ferisi Chilombo ya limete ya 10e ri. Akomi kofinga. Mota liwoso nani? Mapesa ye. Recitation sala pona kofinga. President Honoré Mbanda. Botutu. Serge Kindumba yolobi mokonji mobutu amodie aye banda kala azaliwana me yonde oza basa modie yope ozali na botutu botutu yango ne zo telenganisa yo liwa kufa yango zo telenganisa yo yango na lobi ke moto soki ataye na malamu aye na makamba malamu soki bainiye na kotongo etani ataye ndego zaji wana soki moto aini yo ato sali ki malamu ato sali ya koneka ya malamu ya kondimaka ya ngote ya saini yo lolenge ya bato ya IDPS baina mokonji president Honoré Mbanda na maso yu ayako pante la biso kotope la biso pasi na kati ya motema wi ya solo soni eloko moko ezete makotika yaka koloba loba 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 bongo toko kisimbula mibale pu to bandi kolanda bula ya misato eloko moko ezete Ferisi Chilombo akoti na ye kuna po ayiba na ye azwa na emo solo. Po bato batie ba yibi. Yepe ako yibo ya ye.
akosala eloko moko te tande nga okenda kotelengana telenganaka ayoka kaso mona mbali ana zana sotala soki njemo bayemba ka kapopo la muka na kola mukate osonyo ebi kapopo akufaka na son te ezali sese poso keza ki penda ya solo da felisi chilumbu asi kokufa na son ye azali kokuta bisika ya za kokenda tina moko te yo Serge Kindumba osisi moko ntina biso president honore mbanda kofinga me moyo kakana no soni moko ntina bino boko tutabia zali president avio ya presidentiel azana yango te residence ya mubu, ya president azana yango te akoma kaka okenda ko lue ba bimba bamba nini ba occasion ya bimbamba oya ya pamba oyo president akoma tama na vyo ya ndenge wana oya ba commerce akoma kotambula na yango ko lue mikolonyo soka voyage ya lue wana soka a voyage ya lue tala moyoka mino te moyoka fosoni ngaso keza ki mokonzi president ono lengbada na koloba lisusu ti na koti penda na ndako mpona koyoka soni ke moto oyo nga nazalaki nsima na ye ayokisi biso soni ivu boyoka soni bato ya IDPS barwandie bakomona bino pamba tala ndenge bakosaka na Felisi Chilombo bamba na mike bakokobama ye alingi koloba bato ya FCC batelemeli ye otala moyoka nano soni te maiki nani kabundi wa kabundi boyoka niyo bayokanaki babitika ye botika ye kaka sala meme mbula moko kuna bokokpakola ye bakpakoli ye babotoli ye mituka nyonso bakpakoli bosali nini bino bato bozali bilombe bokena na kinga kati kuna bakena kokpakola Felisi nani ipolitika nambe soko nyonso bilombe boki na kolongola ye na kinga kati azi na kinga kati bozo ya Felisi Chilombo boki na kotia ye wana bobotolo ye avio ya presidansi ya bapesa ye o avio ya mobuto ye koma ya ipolitika nambe soni mawa boye bako nyonso bino bokosala bino bosili kokoto na kati ya komplo ya mboka na biso bolakisi polele ke boza kosala na ba Rwande batuchi bondimi bango mpo bapesi bino basimbisi bino pouvoir ya kosimbisa bino kaka lobi ntango akobaluka bizongisela ngai yango bokosala nini bokoleka sokolela botika lokuta totambola na bosembo tosa tata ya moninga tosa kurutu ya moninga totelemaki na bitumbo oyo te poto tosakanaka na bandeko na biso nonononono tokowela nini batai depese biso na bino tokowela nini tomituna nanu bokowela na nani nani atindaki bino bokina kondima eloko bandimaka te Felisi Chilombo ayaki kotuna nani lelo oyo ebalukeli bino president honore mbanda amemi ngambo boyoka soni boyebi biso tozaka nde na kanda ya IDPS soki na mwana lelo biso tokomi boyo te ezali echeni wa molumba nyama mabele akomisa biso boyo Felisi Chilombo tosina no tata na ye te tata na ye moko na monoko na ya lobike na kozongisa peti wana na Rwanda kaka bino bato ya IDPS bobomisi njembo zongisa ye na Rwanda ya chichie zongisa ye na Rwanda bino kaka leloyo bazesu ba Rwande te bakomi baluba ya IDPS banjembo wana esili na minoko na bino tata na ye toyebi te mama na ye toyebi te njoka nde azali Rwande
Kamere, to yebi tie, to yebi tata na yete, to yebi mama na yete, jokande azalaka, rwande, lelo yo, bobosani, bokomisi bango, ba kongole, na vitala kamerela, na ipolitika nambe, bokomisi bango na bazowe, mebo yeba, kanda yo bana mboka ba komina yango, souffrance yo bana mboka ba komasalina yango, ba komono bino, ba kotala bino na songe ya liso mukolo yango boyebaka bokanga kabisaka na ba Rwanda na bino bokenda soki sa Serge Kindomba nante konayo miki mukibai Rwanda bose ba Rwanda ngana saloba yango bonite ba uta komisa na saaka koloba bieke mokebaye azalaka Rwanda soka ze 100% Rwanda te akoki kozala 50 eloyo ebimi polele te bongo balobi yo zali ndeko ya mokebaye bose ba Rwanda e ya wana bino bose sepira ka ba Rwanda bazala na poso ki ba Rwanda ba kei se kere pota to sali sa se mato ko yeba ko kanisa ta bi keso mboka na biso to kangoli tonti makamba la moko to vanda sa ko sali sa se mato yeba moto na moto auta wapi ba oy ba kota ki na mboka na biso sale se passe ba ko bima ba oy ba kota ki na mboka na biso sa visa ba ko bima soki ko zonga bazonga na ntirano boni boyo boyo kanano soni eloko esalami na mboka na biso sengeli biso toyo ka soni mosila soni bokamati Rwanda bobombi ye bokamati tuchi oyo aye ko boma mboka na bino oye ko boma bandeko na abomeli nano ko bino ba kya IDPS boyo kanano soni ke tambo to tanga bato na bino oyo felisi chi nani ipolitika na pa boma bango boyo ka soni te bokepe ko sangana na bango bokomi bomoko vraiment ba mama ba tata bilenge basi lelo to lobaki to kosala emission te pour mwana mobali wana alekisi na lokuta nyoso ata moko te ngai nazaka na NT na yaka na bosembo nyoso mwana mobali wa yeko loba o yako vimbisa monoko yoko vimba lokola google na kasi mbuza yebi google yosa google monoko zako bima sezo sopana nyoso ya lokuta oyo ba pesi asa utaki koloba na suka ya mesali na yoyo ya kwa interview asa kina papa na bisu libita libongo robi mukongo na yezali mukongo ya koba moyo kalisese motaza ko pesa bino misonde toza ko mono pasi toza yoka soni toza ko mono motema pasi pona ko kiti sa tatao ya mwanyo biso tozani totikani na ye mongwengwele moko kaka o totikani na ye boyo ki reposa pensi bino Mukongo na yeze kwa Mukongo. Ya koba. Oya ebi koba. Kwa tisa koba tokisa maya moto. Kwa tisa ena kacha maya moto. Maana pengeza kotoko. Kwa tisa ena kacha mai. Kaka kuna na kati kuna. Me, nchoto ya koba. Ezika kate. Ebuka na kate. Seke ngi koloba, oyo nyoso bino bo koloba po bo lembisa ye, lo kuta, bozali komikosa, bozo pesa nde ye makase. Bozako pesa ye de makase, soki boko ye bate. Oyo bino boko ya kokosa. Bozako pesa nde ye makase. Po a mungi la bitumbuli. Na zongeli yo, Serge Kindomba. Olobi, président Honoré Mbanda, na Genève Maïe,
nde batinda mo mbuto na na liwa olobi abela ye na lobana lingala me boye ba puissance papa ngwanda zali na ngwe ewuti na mukondi president mobutu ya wana zo tuna yo uta ubima wapi tangu mukondi president olemba nda so pesa biso l'histoire ya mukondi na biso mobutu soki koto ye amodi papa na biso president mobutu papa na biso ngwanda boni boni ava kid atika biso asimbi ya pesi mpote alobi leki leki ozana no elenge munde la mboka na yo eza mawa totika lokuta oso fingi kutu kengo adondo bozali na ye kuna bana kengo adondo bomoni mwana mobali wana bomoni tega chochola tata na bino bomoni afingi ye ezera kofinga solo po kengo adondo tamba kosutu malamu te bomoni tega uti kofinga ye mwana mobali wana botutu ezali na njoto na ye soki omoni akomi kofinga batata ya baninga tato ya bota ya safinga ye asanzodo ye azali mwana obilaka ya mabe balakela ye ya mabe nande kuna ye mukibai tuzana bino merci mingi noko tongo etani na pesi yo maluba poto kanga emission poto ya ikaka kuya ku kulimu ku kuya yango foko bon zes omi ki kulubango pona ku koyebisa bato wana ke bakomi na suka na suka o bakomi bango moko bakozinda kuluto no ngwanda etumba na ese komi mosika lokola zo ko passe na ba chaîne ya Kinshasa ya Jean Pierre Bemba Radio Liberté yango omoni bato mingi bakomi kondima ye makambo alobaka ngo banda kala lelo tomoni ke moto azalaka infiltré na kati ya etumba ezalaka Félix Tshilombo Tshilombo asali ba aventure oyo po ya akandisaki ba ba Fayulu ba Muzito ba onyo so bakokende kokwea na babiloko na ye atindi bato atindi François Béa pona zwa kuluto no ngwanda albina ye non ya kuki kokende kosangana na moto asangani na ba Rwanda te lelo obino mo bokomona semaine prochaine peut-être bakobimisa moto yo ka nani oya azaka ka directeur ya cabinet azozwa salaire na ye kamera bokomona ke makambo nyonso ya Tshilombo eza lokola baudruche eza lokola baudruche evimbi evimbi botie kaka bozwi finiti botubi kaka boye bokomona makambo nyonso eto ekosila biso foto continue kaka etumba na biso eza na barwandais etumba na biso ezali tobenga na barwandais peuple congolais atelema tosala kaka soulèvement populaire na opération toyebi ndako bato bomoni oyo ba Serge Kindombo oyo lobby bokomona ye ndenge akochange maloba lobby lokola bazalaka susu na soni te lobby bokomona ye akokoma koloba makambo mosusu biso tozala kaka fokalize na etumba oyo merci mingi mama moseka émission kitoko nde tokomi mbala nsima ndenge ozongisi ye na nzela na banza yoki tongisilo maloba merci mingi nako tongo etani nga mpe nakopesa yo merci vraiment na ndenge ozongiseli ye mpe na lokuto ya yaki na yango merci mingi na yo nzambe abatela yo nzambe apesa yo makasi na bitumbo tozali kobunda nsima ya mokonzi na biso president Honoré Mbanda butu ela molongo na bolongani na yo wi nako tongo etani olobi ya solo likambo oyo olobi eza ya solo président Honoré Mbanda akomi mosika etumba na ye ekomi mosika bakoyeba te bakosetuka eyango wana omoni kanda po esika nyonso Félix Tshilombo azokenda moto ya liboso bakopresente na koyebisa ye bakotanga kaka président Honoré Mbanda estce ye osololi na président Honoré Mbanda estce otindi bato basolola na ye donc eloko oyo eza kopesa bango motema pasi
Et c'est comme ça que vous que Take Mbanda Azali na Kati Wanate et là comment que vous avez dit. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que ba chemin na ba chemin bana ba kotanga te ba koti o bana ba kokena classe ba kofuta Minerva ete me bana ba za kotanga te ba professeur ba bibi sufi te kotanga sa bana te po biso ba kofuta biso te catholique pe kuna zuna ye akangami na ye mba me oyeba ce qui pena boyeba ki catholique boko ka ko critiquer catholique ete tangwa lobi ke ba lakisi oyo bazali ba chrétien te baze ba ta catholique te ba kotangisa na catholique te ba hibitina ta ton dungu dungu ba rwande ba sakote li bango kuna e botele meli susu catholique tango alobike pona ba Minerva botele meli mais le temps de moto a versa kambongo kuna o bana ba tanga catholique ni catholique ya kobi misambongo na yete omoni sika ba kombi na suka nyo so Felice Tshilombo alobi esalami ata eloko moko te mbula mi bale atkomi kaka mutambola pipu mbwa kata singa lela kozonga alobi ye wana ke kote mosusu donc akomi ka muta ye wana toyoki ya kombi na gabo e na gabo yango kuna bande konangai ngana kotika ka kolobate tanga na moni polo kagambe te tanga na moni Felice Tshilombo njela na ye komaki ndenge tolobaka toloba bandale lemba muke mukasa katisi na Kigali bande konanga banda ndungu ndungu yo bimaki sokeze ya solo peze ya rukutate mebisu tosa kwa banalize kaka Banda ndungu ndungu ebimaki. Tuzo mwana Felice Tshilombo. Aso kina siso na Kigali. Bango kuyewa nasa abaluki apumboi. Buchana, buchana, longo buchana. Nako tongo etani. Eske natanga mobutu ambasade ya buchana ezakana kisasa? Ezakite. Ah. Ponga tango na yo kia bike, batune bako luba bike. Moni, a komi kosala, ba komi kondimaye. Ba peye komi kondimaye. A ke kuna kosala, ko yoka na mwoye na ye. Ba ndimi ba yokani. Po, ba, buchama na aptinda ambasade na ye. Metala lokuta ya batoyo. Po na kozo ambasade. Tumona te, makro ake na peyo ba bibazala, bazala ami. L'ambassade a bêta à Kendakuna. Toyoka te queen ou nabiso, Elizabeth. Toyoka ta mukamoko tabike, a kenda soki na bamboka oyo, ya Afrique, lokola, totanga ka bamboka nabiso, a kendakuna po, ayokana na presida, Mobutu, po, moninga na moko na bango, atinga ambassade na yi. E fala kate, lokuta ya bate ya idepese, motika lokuta. Botswana na mboka na biso ezaka na ambassade te bandakala bakotaka ambassade bango bakotaka na ambassade ya Afrique du Sud pwezali mboka ya Afrique du Sud Canada na mboka na biso lobande sikoyo na mboka na biso tozalaka na ambassade te bazaka na consulat nde zalaka na Kinshasa tokomi pene pene kokanga ndanangina tangira bino bambasade ezali na mpoka na biso bien to tanga oyo ezalaka na mpoka na biso te tanga Mobutu pe na tangira bino pe konsila ya ba mpoka o mosusu ezalaka na mpoka na biso botika lokuta ezali soni tanga moko mema mpoka na lokuta boyo politika lokuta na moyibi lokwa boze ba moyibi ba esko ya ba Ya, ba IDPC. Ba escro, ba moyibi. Mito vide, oyoka soni nano. Po tuta kitolo bino bato mayele.
pour démarrer tout mon obinoté, pourquoi qu'on l'a fait Hippolyte Kanembe n'a pas qu'on y a tanyata mino. Hippolyte Kanembe, mino bibuno zaka lolendo, miso lolendo, tola taka kitoko, tola kisa batuba klavati. Mais Kadogo aye qu'on y a tanyata mino. Histoire n'a mine kubita ma yamabe ya idepe. Yamabe, soni. Yango ane kolobisa kabino, boko yeba eloko boko sala te. Hippolytika nambe nyonga bango. Hippolytika nambe nyonga bango. Ba bolole, ba zoba. Bako la kisaki ba zemi bali, nchoka te bo zemi bali. Tena kubabi bo zemi basi, basi mosiso kwa miso mama mosika limba. Tozali mwasi mobali. Bo zende ba bolole. Ozata wana tam sou ozata nan ta kote. Siège nan siège kindomba. Nan de kona yo ya sisa ka mo konti ko finga yemi kolonyo sa za ko futela. Yo botamina ki sasa yo bio bandala ka journaliste bandaka. Na tango yo bandaka journaliste na bandako za ka talote. Osoma tamo ndako na kingasani te. Osoma ndako atana masina te. Sio sa ko futela. Na futela ka yo. Mosala bino sima yaba, toye bibino, moto nyonso ya zako soutine okipa. Oyo, ndungu ndungu e bimi, oyo pe bimi ya somba bike, azali mwana mboka te. Yo zako soutenye na 100%, ozali kongole te. Obombani sima na ba kongole. Ba turuko la bango wana, ba seje ki, kindomba, nande kona ye, oba ko benga mukibali bosuka sukisa na kombo ya tata oyo oya longola biso bizoni na miso oya zongisa biso lokumu we mobuta pesa kabiso sukisa mwana mobali oyo na bino ba journaliste nyoso boko boko yamba mwana mobali wana longola kama mama Tatiana po azongisa daki. Mino ba journaliste bozako yamba mwana mobali wana toti mino ntila moko ba video na bino za kotikala tokotuna kabino boko mama tata woyo o bozadi ata pene pene na ba tata na bino kutu ba tata na bino bazata pene pene na yete mayelo tata zali na ba tata na bino bazata na yango te. Ça passe mingi. Merci mingi na bande kuna ngai. Na toni na sengo. Na bande kuna biso. Oye ba sopeli biso ba fololo ba tongi e bele bele mama moseka mama moseka. Owe. Tola kisa. Ide perse ya limete. Ya Felisi Chilombo. Ke président Nolé Mbanda, azana bato ya mwanya ya mayele. Ba mama, baza kofinga mwana na bino. Po biso ba mama ta, tata komi mokolo, biso watuzani ba mama. Mwana mwabutu mdeka wabenga biso te. Me mwana wabuta milela zobenga ye mama. Seke biso tozali mama. Biso tobota président Nolé Mbanda. Ba mama to tele manali kambo to bele bato wana. Boso pana bana ya pareko. Ba mama ya pareko. Na mwona wakaka moko tozali ebele. Ata oleke ata nani ito sali kaka video na yo yo moko mwa kisi yango. Pourquoi biso to kokaka kosala yango te. Mwa biloko ya pamba biteni ya bato ya pamba. Masaka na mokonchi na miso boyi. Toso tala yango na miso. Eza pasi miki. To tele mila mwana mobali wana. To tele mila bango. Na ye. Serge ki ndomba. Na mokonji na bango Felisi Chilombo. Na koko na bango echeni wa molumba. Oya teka mboka na biso.
andima yu politika nambi avanda wana. E, chenu wa mwono ba? Akina kili yene ba eleksyo? Mwono yu. Mwosari tena mwino tebo yako pakalapana mwokonzi. Prezina unore mbaza. Soni na mwino ninginde mwosi sepana ye. Ezali soni. Mwosi li soni. Mwono ninge mwoko angaika angaika. Ningaika ingaika. Eloko moko ezate. Eloko moko ezalite. Barwande baza kosaka na bino bana misala ya barwande. Felisi Chilombo, mwana misala ya barwande. Bato ya idepese ya Felisi Chilombo, bana misala ya barwande. Sarande bako sakana na bino. Vitala kamelela sakani na bino abomi, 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 abomi. Eza pas. Mbote na bino baso, bante kunanga mersi mingi. Nandenge bulandi miso bo soperi miso ba fololo. Nanyo soto zali kubunda po na mpoka na miso. Tuku lemba te. Loba mine kuna miso ba kampayango. Mersi mingi. Ba mama, ba tata, bilenge basi. Lelo ezala ki mokona pesa ba mbote te. Oh, nazala ki kuluba. Kanda ona sala ki nango. Kwa habi misi mpepe oyu, mtema na ngayi ekiti. Mpema. Masi na bino baso, nipa inyoso mozali. Toko base kokoba. Soki to mwono komosika. Soki bo mwono komosika boye bake. Kwa ta kingo bako finga mkonji na biso, onorengbanda ya lukuta. Ba yebi, mukasi na ye. Ba yebi bokasi na ye. Soko ataka na bokasi te. Bako kaki koleka, ba finga kayete. Bako kaki ba tinda ka. Bana na bango bitinda te. Ba nyoka na bango wana. Bambua. Bambua na bango. Ba tinda ka bambua na bango wana. Ba ya kako. Po finga mokonzi. Konzida unuye banda. Sele. Sele kindumba. Sukisa na kumbu ya batumi balowe tangi bango. Paske mbala ya sima. Uko yela umapi. Sukisa na kumbu ya prezidenti unure mbanda. Ukulo sukisa. Mabele ya mama na yo. Sukisa na kumbu ya jina ya maye. Uyebi ya tayete. Uyebi papa prezidenti unure mbanda te. Mwona tayete. Mwoko mwona yende na ba video kaka. Nani ya yeba ye na kisasa. Mino uboko mko loba loba. Nani ya yeba ye. Eso kere nga ka vanda na ye. Ola hiko ya ko tele misa ye. Amema ngambo lukola. A tele misa miso. A ye la miso na bo sempo. Amema ngambo. Pasi na kacha kotema. Mersi na binu baso. Nizamba bate la binu. Batote ya kisangani bukavu kintu. Mwaya ya kusema swahili leo haiko. Ata siko ingine. Nako tongo itani. Nazonge se liyo, embundoka.